recherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galate 5. Si tu veux le connaître. La joie. Shalom, topesi bino mbote partout ozwani. Nzamba pambola moko na moko. Nzamba asali biso ngolu tokutana mwasa malonga na kote ya korepase. Nzamba pambola moko na moko. Toza kote ya korepase. To bandala pantalon. Pantalon na biso yango oyo. Pantalon na biso yango tomoni pantalon ndenge eza. Pantalon ndenge eza boye. Tomoni awa ndenge eza tokosala boye totie boye mpona esala boye mpona esala boye sikoyo tokobanda nanu kote ya totie nanu boye tobanda nanu ifo kotala sikoyo boye nanu eza na kati esika batongeli esika batongeli donki nzela oyo na oyo ifo ezala ekangana boye ifo ezala ekangama ale mbala moko nafungoli felo na ngai eza fungu ama ifo tala sikoyo regrage eza coton eza coton to eza tisi nini po tisi mosusu ezikaka ifo tia moto na se tisi mosusu ezikaka ifo tia moto na se oyo ifo tia elamba likolo pantalon na se elamba likolo ozo repase mpona ezika te batisi eza bandenge ebele ozo repase na yo ozolongola bambenza mosusu banani oyo banzela ozo repase bien soki ozoluka mai ofini nafini boye nabimisi mai soki ozoluka mai te soki oza neti na felo te oza neti pardon oza na felo ebimisaka mai te natie exemple okoki kozwa mai osimbi na maboko na plastique osimbi mai na maboko otie ta boye soki ezoluka ndenge wana me soki felo neti nga felo ebimisaka mai nafini nanga boye natie mai nafini nanga boye ebimisi nango mai ozo repase e ofacilite yo nasilisi awa natie oyo natali mpe awa oyo nzela oyo ifeza ekangana nzela oyo ifeza ekangana na mosusu na repase bien na baluli emonani bien na baluli ndenge moko mpe kaka mpe na controle mpe awa natali
nazwi sikoyo Natali mpo misusu balingaka ifo mbenza ezala. Natali sikoyo pantalon na nga na repasse ebimi mbenza to ebimi mbenza moko. Tomoni ebimi mbenza moko bete ozo bien. Pantalon na nga na repasse ebimi mbenza nzela oyo nzela oyo ezaka na kati oyo ebimi mbenza to ebimi mbenza moko. Soki ebimi mbenza na osala ndenge nini? Soki ebimi mbenza donc ntango mosusu mbenza moko esalamaki awa na osala nini? Na ofase yango na mayele o awa na ofase yango na mayele mpo siko soki ebimi mbenza esala emonanaka bato bayeba orepasse mobali alati mpo pantalon azo repasse ya mwa mobali ya mobali eza pantalon mwa mwasi eza ya mobali ezali nyonso mibale mpe ezaka na mbenza soki olingi ce pas ya pantalon. Donc sikoyo likoyo ebimi mbenza mibale funa fase yango nazofase yango malembe ntango mosusu mbenza moko eza wa nazofase yango malembe elongwa mpo ifo etikala kaka na mbenza moko kaka wana nde ebimi bien. Na kontrole na awa na kontrole lisusu awa na kontrole lisusu na nsima nango na nsima lisusu erepasseme bien te. Natali ebimi mbenza na longoli sikoyo eza na bamisusu batata mosusu balinga bambenza me bambenza fo etelama mpenza bien. Donc bamisusu balingaka mbenza te. Sikoyo bamisusu likoyo balingaka mbenza te osala nde nini? Bamisusu balingaka mbenza te osala nini? Sikoyo Natali sikoyo pantalon na ngai na mbenza oyo ezali eza na mibali mosusu balingaka mbenza efe ezala me moko kaka mpenza elindama mpenza ko mbenza mpenza ya bamisusu balingaka mbenza te. Pantalon mbenza mpenza nzela elatamaka mingi te. So moni moto alati pantalon mbenza peut-être na lolikoto mingi ekoma balavage tosukulaka mingi baveste complet eza na lavage mpo mpe beba te ntango molai lavage basalaka nyonso barepasse wana eyaka na mbenza nango. Mais soki motu peut-être arepasse moko mingi soki uti na lavage olata nango na mbenza soki neti balobaka neti efutaka ni to chiffonne basalaka nini batiaka yo moko repasse ntango repasse mosu alongoli ni mbenza wana baoyo balingaka mbenza te. Sikoyo mobali alingaka mbenza te alinga alata pantalon esa mbenza na osala ndenge nini? Na ozwaka te mai na ngai na te mai na ngai mpenza mai na ngai sopai na mbenza nasali nini? Na repasse nazolanda kaka nzela wana nazolanda nzela kaka ya mbenza kaka nzela kaka ya mbenza kaka nazolanda kaka nzela ya mbenza nanga esali nini? Elongwe. Natali susu awa soki awa elongwe te nazwi susu ndenge moko na repasse lisusu nalongoli mbenza natali susu kote mosusu lisusu mbenza yango oyo tomoni mbenza yango oyo elindami yango oyo mbenza nazwi su mai na nga na tie esika mbenza eza elembisa nazwi nazolanda kaka esika mbenza eza mpo nalongola mbenza. Sikoyo ntango nazolongola mbenza oyo ifo nakeba awa soki te awa ekosala masusu mbenza na mopanzi ekuta mbenza ezalaka na kati awa soki nalongoli mbenza oyo mbenza mosusu esalami na mopanzi awa na BBC eza bien te. Donc ifo nakebaka nalongoli mbenza nanga awa na kontrole mpe eske mbenza mosusu esalami awa te eske mbenza mosusu mpe esalami na mopanzi awa te mbenza esalami te kaka ndenge batongila yango mbenza natali sikoyo na kontrole bien natali bien namoni ke mbenza
elekana kiti awa po mbenza ekokoma koto te ife suka na se awa ekoleka na koto te koto ekolekana te siko mbenza elekani nakosala ndeni fo nazwa esu eme eloko moko boye nazwi na tie na repasse mpo nalongola ngo natie na repasse natali susu koto oyo na repasse nalongoli mbenza na ngai nasali nde nini natie boye nabumbi lisusu boye ipo nabumbi su boye natie boye pantalon na ngai natie boye egumbani bien eza na potini yabenga yango kabidi me na ngola tobenga yango kabidi na ngola babenga yango kabidi na nani na bosani ezaka biloko ka onde eyaka na lavage soki esukolisa bilamba oyo eyaka na bakabidi oyo eyaka na lavage onde eza batekaka na bango yango na baaction na banini na bakazi ebele batekaka na bango yango eza mpona kotia pantalon evanda bien me kote mosusu eta mosusu eza nango te bamisu batiaka na bango na garde-robe ozwaka pantalon ogumbi bien soki ogumbi bien boye ozwi ovwandisi yango bien boye esika obombeli yango siko soki okotia na neti na garde-robe oyo na mire esika moko oyo mpe sungaka otie ntango okotia yango boye evwandi sikoyo bien ekovanda bien ntango moto akolongola alongoli kaka mbala moko alati. Merci. nakotisi chemise na ngai boye nakotisi yango boye tokotisi yango boye tokomi korepasse tozorepasse chemise tozomona babouton na kati ya babouton na kati ya babouton tozwi susu na kati ya babouton felo ezobimisa mai nango nde nabaki soki felo eza ya mai te tomoni nazopusa kaka tozopusa tozotia boye felo ezobimisa mai nango ezorepasa yango bien donc ezorepasame bien tozobalola nalongoli nake siko na maboko nakangi babouton ekangami babouton ekangami natie boye kota maboko awa chemise yango oyo maboko nango ekende bien maboko nango na repasse bien keba bambenza pe oyo mpe ezalaka mpe na bambenza nango doki mbenza mpe ezala kaka moko ekobima ebele te bambenza ekobima ebele te bambenza mpe ezala kaka moko kaka
feza ka moko kaka na baluli siko na ngambo mosusu na repasse omoni etapi oyo awa kole ya etapi oyo fele tiami na colle très bien et vend ici colle bien il fait ça tout droit boy fait ça tout droit fele tiami fait ça tout droit soki eza tout droit te pe obebisi awa pe mbenza pe bamisu balinga mbenza te ifuna tia sikoyo nanyo na ngai mpona elongola mbenza ifuna tia nanyo na ngai nakotisi na kati ya liboko omoni nakotisi na kati ya liboko sume na ngai yango oyo sume ekoti na kati ya liboko nazolongola pe bananyo mbenza wana nazolongola mbenza ozokende kaka ozokotisa ozolongola mbenza ozofase mbenza sikoyo chemise na nga na tomboli boye ekomi sikoyo na etape ya kogumba ekomi na etape ya kogumba chemise ekomi na etape ya kogumba chemise nazogumba tozokanga babuton po chemise egumbama bien tozokanga babuton sikoyo tozogumba chemise totie chemise ezalaki na liboso tomona ezalaki na liboso tobaluli sikoyo na nsima tobaluli na nsima tozwi tobaluli na nsima boye eza boye ezalaki boye tozolanda sikoyo tosie boye tokie nango boye tokie nango boye tomoni ndenge tosiso tia boye sikoyo tozogumba bien togumbi boye tozwi donc côté ya se tolakisa bien omoni côté ya se tozwi tie liboko awa na kati totie tozipi ntango tozipi sikoyo tozwi donc tobalula malembe tozwi totie boye tobaluli malembe esali kitoko obomba ngo bien obomba bien chemise na biso bien togumbi yango kitoko biso tokomi siko na veste barepasana na kati nano awa barepasana na kati ozodepase na kati soki omoni donc moto ezala pena makasi te na kati nano tozolakisa mwa noki soki tosisi na kati donc na kati tosisi na kati nyonso to après soki tosisi na kati tokei na libanda soki tokei na libanda
toke na libanda nazo repasser na se boye fo okeba awa nazo repasser libanda awa il faut okeba ezala tout droit ezala bien esika oyo toyebi esika oyo awa faut repasser yango bien awa pe o repasser bien o repasser bien na kati awa tokoloba na awa pe faut repasser bien fait vwanda vraiment bien faut repasser bien soki otengamisi eza bien te soki otengamisi eza bien te il fait vwanda bien awa natomoni natie mwa sume ya moke na kati awa na bepoleti natie bien natie pe awa bien na repasser bien tozokende noki na repasser bien nazwi sikoyo nano nanga na kati natia nazokebanda na bandi awa na epoleti ti nazokotaka liboko nazokende awa nazorepase nazokende kaka pe nazorepase esu eme na ngai ya moke eza na liboko mpona zika te nazokende nazorepase nazotala nazotourne pe esika namoni ke ta mosu ekokozala nazotourne erepasame kitoko nazokende nazotourne nazotourne mwana esu emenanga moke eza nazotourne veste na ngai kote nyonso to ndenge moko koto pe ndenge moko natie pe su ndenge moko liboko nyonso to mpona owela ntango natali sikoyo soki veste na nga ebongi me baveste ezalaka nango mingi na lavage me na kati mbongo eza te baveste mosusu ezalaka otoki yango na lavage olati yango batesi mosusu ezalaka omona efutakani to echifone osali orepasa yango ale sikoyo orepasa yango donc na ndenge wana eza bien toyeba nyonso tu wana korepase sikoyo nazwi ndenge nayebi ke natie kaka nakota na pantalo oyo okomi natia kakawa natie awa omoni oyo libaya ezalaka bien mosusu mpe ezalaka plastiki mosusu ezalaka libende selepa na banza tomoni navandisi yango bien evandi nango bien tozwi sikoyo tomoni ke boli na biso eza na mokongo toza na mokongo moto eza libanda mokongo ya mokongo tozwi liboko kote ya liboko kote ya ngambo moko togumbi boye togumbi topusi boye togumbi tozwi su liboko totie boye totie felo totali totie felo apres togumbi lisusu topusa boye po mona togumbi su koto tomoni
togumbi su na ngambo mosusu. Na ngambo mosusu totie felo, tozwi su liboko, totie lisusu boye, torepase, tozwi lisusu, totie boye, topusi ya totali boye, togumbeli boye, torepase, tozwi su togumbi, totie liboko togumbi na boye, torepase, tozwi lisusu tobaloli kitoko liboso nango, torepase lisusu bilamba ya bana, bilamba mobali, orepase bien, oyo tolakisi mwa mbango, torepase bien. Tokomi na dra sikoyo ya torepase si na kati, tolingi togumba sikoyo, tolingi togumba ya na repase, nalingi nagumba na kati ifezali na kati ya libanda eza nani ya munene, eza dra elamba mbetu ya munene, dra ya munene penza. Nasali boye mpona repase lisusu. Mpona repase lisusu. Natali ndenge position ya nani ezali, natali siko ndenge nani ezaleli, dra nanga nde ezaleli ya boye, eza na masusa, eza na mwa masusa na suka boye. Nazwi na repase soki na kote mosusu nakomaki te, ekopermettre nga siko nakoma neti kote mosusu nakomaki te, peut-être na basonge mosusu po dra eza monene, nakomi su bien. Na baloli lisusu na gumbi natali na gumbi dra nanga na gumbi yango bien. Stop. Na gumbi yango bien. Ale natie eloko oyo awa, sesa natie awa, ndenge moko oyo sikoyo kotanda na mbeto oyo nalakisaka mpona mokuse oyo eza sikoyo elamba neti nete boko finike nete na nani oyo na ntango ya moi makasi
na ntango amoi makasi bokofinika na bino oyo elamba nango mosusu ndenge ezalaka complet oyo bilamba ya coussin, bilamba ya coussin bilamba ya coussin bilamba ya coussin oyo bilamba ya coussin nagumbi eza mibale me mpo na ntango na biso nalakisi moko nagumbi natie kuna oyo eza elamba ya couette oyo bokofinika yango komi eza netireti nango ya bilambo ezala netireti nango tomona yango eza netireti eza couette ekotaka na kati yango oyo couette ekotaka na kati ya couette donc complet nango elamba couette elamba ya couette yango oyo na repasse bien oyo mpe coussin elamba ya coussin moko esikalaki oyo mpe osalaka ndenge na bakisaki wana donc tokoloba complet na biso eza bien torepasse mpona kofacilite bamashine ya korepasse ekoma nango osukuli mbala moko soki olingi kureke enoki te osukuli mbala moko soki mo eza otandino na moi apres nsima te otie na kati ya mashine kaka okausi soki ekauki nango ntango ozobimisa na mashine ozogumba no kaka surtout badra donc ozogumba efacilité esala bien mashine mosusu eza soki osukuli osilisi otie na mashine oyo ya kokausa ekausaka mbala moko erepasse mpe mbala moko ntango mashine okata esili olongoli yo ozogumba no kaka ozoplace na yo efacilité okutu bien nango presque bantako mingi bakoma nango wana esungaka biso eluka nango to repasaka bilamba ebelebele tondi otie wana ozorepase oluka te mpo mashine wana efacilitaka soki toluki yango na magasin eza nango ezali mwasa malonga kote ya korepase lelo tozalaki eza bien esungaka tolinda kopesa bilamba ya mama na papa ezalaka esika moko te na bilamba ya bana na bilamba ya bapaya ezalaka esika moko te mwasa malonga esika nyonso akendaka soki amoni bakitisi bilamba atake vakansi ateke esika moko boye azotambola amoni ke bakitisi neti bilamba ya mbeto soki amoni mpenza antuka aprofitaka asombaka esungaka donk aprofitaka asombaka mbala moko donk naolakisa neti dessin oyo omoni dessin ya elamba oyo elamba oyo euti nakoloba na cherche neti dessin oyo nazwi ezaka tozosungana ya bandeko bolimbisi tozosungana neti nakoloba elamba oyo dessin nango na cherche nango elamba na uto repasse wana tomoni dessin nango tomoni yango oyo
eza oyo pe ezali oyo na repasse yango te mais oyo na repasse soki totali eza tomona bilamba ya oyo ya oyo yango oyo donc eza nakutani nango ntango nake voyage nakende voyage na Angola nakutani na sere moko autaki na Namibie azoteka biloko oyo namoni yango nasombi mbala moko nauti nango kuna na ye nango mais awa pe ezali nango ya bien ya kitoko ale ntango nasombi yango mosusu na utilize te mosusu na utilize me nayebi nga moko biloko ya moi na biloko ya malili eza na tozosungana kaka ya kolimbisi oyo pe kameraman akobenda oyo moni oyo eza mingi na ete oyo ezali elamba ya kofinika ntango moi ebimaka makasi wana ya bakwete ezalaka sute tozala na mposa bakwete te moi eshofaka wana oyo ezali ete ya pardon ya kofinika oyo ezali ya kotanda na mbeto oyo eza dra ya kotanda bakuse nango yango na kati bilamba nango akuse yango na kati oyo eza ya kotanda na mbeto oyo eza ya kofinika ntango moi makasi eshofaka wana ntango moi makasi eshofaka ntango moi makasi eshofaka donc eza ya bato mibale donc eza ya mbeto ya natiliza mosusu na natiliza te eza yango kaka toli tozopesa eza kosungana tozosungana nalakisi yango mpona nini mama azangaka bilamba ya mbeto ya reserve te ya bacouleur nyonso tu oyo oza nango mposa oyo olingi bacomplet banini azangaka te bilamba ya mbeto mama bilamba ya mama na papa eza ya bana te bana nayebi basepelaka na bilamba ya mama na papa bamona yango kitoko me sombila mpe bana so osombeli bana apruvika kokabula yango oyo ya bino yo moko obongisa esika tia yango ndenge toyebi osukuli bio repase bie tia na oyo ya reserve ya sika bomba bie tia soki na chambre soki na valise soki na garderobe yo moko oyebi esika nini okobombila yango bien ebombami nango bien oyo bana bakozwa te bana bayebi ke bilamba wana kote kuna wana eza ato sukulu yango otandi bayebi wana eza ya tata na mama eza ya nano ya biso te bamisusu eza na zorde awa tobenga yango zorde donc na likolo ndako wana na chambre wa likolo donc grenier babenga yango grenier na français awa zorde donc ozwi obombi no kuna na kati ya zorde oyebi soki ya bino mpo kotia kuna ta mosusu chambre eza moke otie kuna mais mpona ordre soki na esika ezali na chambre na bino oyo ya bino evandi nango kuna na neti na grenier wana tooloba zorde okoki kotia bilamba eza nango kuna baklasa bien ya bana bilamba ya bana baklasa bien otie kote mpe bilamba bamipaya baklasa bien ezali na bakweti na badra nyonso tu ya bana bayebi ke ntango na change elamba na ngai mbetu nayebi kote nini na kozwila bilamba na ngai soki mwana mpesi apusani ye moko akomi kobomba ya ye na chambre na ye na chambre na ye moko esika ezali sava soki nanu te bana baza nanu mike oto soki ndenge nini mama totia baorde bilamba bana bayebi ke koto oyo soki bilamba nange komisali te ntango na kochange bilamba na ngai mbetu na kozwila koto oyo koto nde na kozwa te eza ya bamipaya toyeba kokabula bilamba ya bamipaya na bilamba ya bana na bilamba ya mama na papa bilamba ya mama na papa ifo ezala soin ifo ezala bien ifo ezala na esika nango ya kitoko makasi eza nécessaire soki tosali yango eya nécessaire eza nécessaire vraiment eza malamu tolakisi kaka ndenge ya korepase me mokolo mosusu mama oyo aza na programi akolakisa biso ndenge ya kotanda mbetu akolakisa biso mokolo nzambe akosala biso ngolu eza malamu mingi eza bien tongaki kaka tosungana kote kuna biloko repase eza ebele babikini mpe barepasaka yango bashoseti mpe barepasaka yango bapijama mpe barepasaka yango donc mais tolakisi kaka oyo biloko mosusu nde tolakisi te basumbe mpe barepasaka yango
sume ya mama na papa na bilamba oya nano ya bilamba mususu wana donc ezalaka ya mama na papa ezesika mususu ezake sangana te na oya basutu ya papa ekozala esangana te il faut koyeba kobongisa yango kotete su eme sume na bana na papa yango moko kaka non il faut koklasse papa yebi esika nini ya kozwila esu eme na ye donc baklasa bien nyonso tu biloko propre il faut ezala ndenge wana ya malamu mingi il faut tozalaka na badra eza nango talu te ekitaka nango il faut tozalaka na badra na biso ya bareserve ya bamipaya ya bana ya mama na papa dra ya reserve mpe ezaka omoni kake mwasomba ngwa chere peut-être te mpo omoni yango na talo moko abi osombi ozwi obombi esunga biso mingi nzambe azwa lokumu eza tozosungana kaka tozosungana wana tozokontinue tobondeli mwa moke nzambe merci mpona ntango totiki ntango na maboko no totanga liloba nzambe esunga biso na nkombo na kristo amen tobondeli mpo tozosungama na kati na verse moko totanga na batoli 31 mwasi ya malonga tokotanga na batoli nyonso tu mais awa sikoyo tozotanga na batoli 31 17 totangi awa elobi asalaka mosala na molende atikaka maboko na ye evanda pamba te awa sikoyo mwasi ya malonga bazoloba awa donc asalaka mosala na ndako na ye tolandi verse ndenge elobi yango ndenge tozoloba boye toteyaka mpe tosungaka mpe tokokabola maloba nzambe ya liboso donc ezali lola nyonso to ekotika na kati na moi na se liboso nde tobatelaki fiancé na biso ya nkolo yesu masiya moto azobatelaki fiancé na ye na nkolo yesu masiya elingi elakisa azozala mpe bien na ndako azozala bien na libala azosepelisa mpe mobali na ye donc mwasi ya malonga azalaka bien to libota okozala oza yo moko na bana azosepelisa mpe na bana na ye na libota na ye donc azali bien na kati ya ndako na ye donc ezoluka mpe oyo mpe na bandako mpe kingi ezala oyo eza mosala na biso bien sûr bapapa basungaka na bango mama mpe koyeba koyebi korepase te mais papa moto alakisi yo korepase papa moto asungi yo na makambo mosusu mais elingi elakisa eza mosala ifo osalaka oyo oyebi mais ntango mosusu eza oboti ntango mosusu eza oza na tante papa kosunga mais eza mosala ya mama tosalaka mosala na biso na molende nyonso tu eza malamu eza bien tovanda kimia te mwasi ya malonga azalaka partout asalaka mosala partout yango esengeli tosungama ntango nyonso tu alleluya tosungama ntango nyonso tu ekozala malamu mingi awa totali loba nzambe ezoloba bana na ye balobaka maloba ya malamu mpona ye mobali na ye akumbisaka ye boye basi ya bizaleli ya malamu bazali mingi kasi oleki bango nyonso tu mpona nini mobali aloba boye bana bakumbisa mama na bango seke na ndako bazomona bien makambo nyonso tu ndenge tolobi mama bongisaka bana bayekolaka apartir ya ndako bayebi mama na biso abanda kosala boye abanda kobongisa kote boye mama bongisa bana bakoloba ntuka bamama baza mingi me mama na biso aza bien mobali mpe akoloba basi baza mingi ya bizaleli malamu me ya mwasi na nga ntuka aleki bango donki bakosepela na kati ya ndako ekozala malamu mingi elongi ekosaka kitoko esilaka bobele mwasi oyo atosaka yawe moto akoki kokumbisama mwasi oyo
atosaka yawe moto bakoki kokumbisa. Bakoki kokumbisa. Donc eza bien kosala nyonso to ndenge tolobi na ndako. Eza bien kosala na makambo nyonso to kobongisa pe elongi nzoto. Eza bien tata zomona eza bien nyonso to wana. Mais tosuka kaka na misala te, tosuka kaka na nanote na elongi te. Po elongi ekosaka kitoko pe silaka mobali akobala yo abali yo amoni yo kitoko me kitoko esilaka me kitoko ya kati oyo esilaka te oyo tangu nyonso tu ematisaka bolingo eza kitoko oyo eutaka na kati. Donc kitoko eutaka na kati mutu kaka oyo akoki kozala nango oyo azali na nkolo Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi abangaka Nzambe atambulaka na kobanga Nzambe yende kaka mutu bakoki kokumbisa boye basebiza eli malamu bazebele barepasaka balambaka basalaka limpeza nettoyage jusqu'au makili ndako soin makambo nyonso so koti na ndako olobi entuka ndako kitoko mais mwasi yango soki otali motema mobali ya nzuluka ye mobali ya lemba ye basi mosusu soki otali okoloba nini yango atiaka makiyage abongisaka ndako nyonso aza pre aza soin makasi mais soki otali bizaleli eza mabe mobali si abaya esa nzuluka ye apesa ye bakomba ndenge na ndenge elingi elakisa mwasi ya ndenge wana na kati na ye azali ya mabe na kati na ye donki azali mwasi oyo bakoki kokumbisa te boye mwasi nini oyo bakoki kokumbisa oyo abangaka Nzambe esengeli na biso toyamba Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi tokoma bafiance ya nkolo Yesu ntango tokoma deya bafiance ya nkolo Yesu Masiya toza siri tokorate ntango mobali ya libala koya tokorate libala ya likolo ya bokonzi ya likolo ya litoko donc tokorate bokonzi ya likolo te tokokota na bokonzi ya likolo mpo bizali na biso ezolakisa a partir ya tangu tozawa na moi na se mwasi wa nyokolaka mobali mwasi wa zateti akipaka mobali bien te bana bien te makambo nyonso to elingelakisa oyo vraiment azolonga te elingelakisa donc moye mpe akota na bokonzi ya likolo ofiance mobali ya libala ntango akoya moye akuta ye vraiment ya kobongama ezali te mwasi oyo aza ya kobongama fiance ya nkolo Yesu Masiya elakisaka mpe bizaleli na ye na ndako na ye na ndako na ye sengeli mwasi oyo bakoki kokumbisa boye azali mwasi oyo atambulaka na kobanga Nzambe mwasi oyo atambulaka na kobanga Nzambe akipaka libota na ye malamu mokonzi le mwele ya mutu abande komituna azoko mituna moni basi ya ndenge na ndenge atali azomona pe mibale ebele bazozwa makamba azoko mitala bazoko mitungisa ba problème ebele mazot amituni altuni albi mwasi ya malonga nani ya kozwa ye tomoni misani so totali banda na enti na suka soki totali mekonzele mwela alobi yango mingi totali na enti na 10 donc azoloba mingi tina suka pe azoloba mingi mwasi nini oyo bakoki kokubisa boye na suka nango alobi ndenge wana seki ya mitunaki eza pe mibali ebele bazoko mituna bazomona makambo ebele ezoleka na mabala mibali mosusu akokisi bambula ebele po abala azobanga soki akotisi mwasi na libala ondire ye pa komona makambo oyo mobali wana mosusu azomona donc mibali ebele bazoko mituna mosusu babala eske mwasi ya malonga oyo misala nyonso soki totali awa totangi ndenge mokonzele mwele alobaki eske nani mutu akoki kozwa mwasi ya malonga oyo batalingi misala nyonso tu baye kosukisa eza kaka oyo abangaka Nzambe donc esengeli kobanga Nzambe na biso ezala liboso mwasi abanga Nzambe mwasi yamba Yesu Masiya mokonzi mobikisi oyo libala na ye evanda na fondation ezali nkolo Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi mwasi wana ayebisaka mobali na ye pasi te soki osali obeti muninga libaku muninga amoni pasi asengi pardon okoloba na ye en tout cas limbisanga na comprendre siko na saki mabe limbisanga otiki likambo ngo mbala moko Nzambe na biso azwa lokumu oyo ezalaki mo exhortation ya muke mwasi ya malonga esengeli na biso tozote ya mwasi ya malonga esengeli na biso pe misala pe tolakisa
na kati ya émission le 9 fruit de l'esprit topamboli bino nyonso tu nzambe apambola bino na kati ya émission le 9 fruit de l'esprit tozali na plateau ya mwasi ya malonga tozali na mwasi ya malonga na cuisine toza pe na mwasi ya malonga partout neti lelo tolakisi korepase po tolingi mpe bandako na biso ezala bien eloko nini etungisaka mama olambaka nosalaka no nyonso tu ntango mosusu korepase eza na moye ebele ya okokoka kosalela yango ntango mosusu ezali bandako na biso bien eza esengo mingi basi ya malonga partout olingi okoma mwasi ya malonga bien si osalaka nyonso tu bato mpe balobaka mwana mwasi asambelaka nete me ayebi kosala nyonso tu me esuki kaka te yamba nkolo yesu masiya mokonzi mpe mobikisi tia libala no fondation ezala nkolo yesu masiya azala wana ekozala bien libala ya moi na se ekosila me so ntango okomi da fiancé ya nkolo yesu masiya okokota na bokonzi ya likolo nzambe apambola moko na moko na biso tosepeli lelo to partager liloba ya nzambe mpona esunga biso tobondeli nzambe merci obandaki na biso elongo merci nkolo yesu masiya na ntango oyo na exhortation seigneur tosungami sunga bamama nyonso tu sunga bacouple nyonso sunga mpe bana oyo bazoyekwa nano babali te ezala bamikolo nano babali te batata bamama bato nyonso tu nzambe sunga bacouple nyonso sunga bato nyonso tu kimia ezala na bato nyonso tu toyeba koyekola toyeba kobongisa bandako na biso po ete bakimia ezala na bandako merci seigneur jésus amen tosengi kimia na bandako nyonso tu na bafamille nyonso na bacouple nyonso mpe kimia na partout na bafamille l'église partout mwasi malonga atongaka apanzaka te tokutani mbala nsima na ngolo ya nzambe ciao merci pour la patience ciao Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître,